Si bande konabiso bazolanda biso ne tandoike to pesi bino bambote mingi to pesi bino ba bonsoir bato ba kolanda biso mingi mingi na pokwa awa to lobiete politique est comme elengi tana lo ba mususu so ba se retrouver te na politique babandi ba koka jam papa to ebisa ke bino union sacrée ezali esika te osali magui na yo olingo kima mutu lokola Willy Bakonga kala nyos to zele na union sacrée ayete to moni ba bengisi dossier na justice le mbango nga na ina union sacrée papa okotuna ngulu okotuna ngulu awa na ebisi bino boza la calme parce que d'ici bientôt gouvernement il fallait bima mais ezali na bakuya ba congolais musu ba eki Congo na kimukolo yango tolobi boye peuple congolais boza la calme to boyi na biso élection te awa biso to na élection peuple congolais nyoso mobimba mais loko moko ezo pekisa biso il fallait koyeba nani azali mbororo na azali nyamurengi parce que yeba bakombo muso banana re il fallait to identifier bango to boyi na biso élection to lingi élection mais faut to na recensement général parce que na uchi bo uchi olanda bino nanga uchi okuta na papa mboso abeti sete mingi alobi na yeko peso cahier de charge parce que boyeba déjà les 15 papa mboso a traité ki oto bengi ba propos ya makasi la République démocratique du Congo. Mais on a koye bisabino était Fatou Béton l'homme de bic rouge. Azali ko emboîter le pas comme Jésus-Christ de Nazareth. Toyeba ki bakabale bande ko salema parce que ba utu ko zwa. Ba mbongo et pas ba mafieux. À part ba mafieux ba utu ko zwa mbongo na ba oyo to bengaka la communauté internationale plupart aussi avec pas bateau pas bakatum pour ba créer ba coca jam. Yango monaki ba bande ko belela aux yeux de tout le monde ba le biete Samba Lokonde a okokate. Poto yeba ki katum ya ki cesse pour ta corrompre Samba Lokonde. Yango monaki même ba utua ko lunga ba déformer information. Ba le bete Samba Lokonde a déposé de lettre à démission. Papa Louvunu. To yebi sibino boza la calme. Ebele ba komesana. To ba ngana biso te emele ba komela même j'avais la 50 francs pour pas comprendre que mon kwanto molomo ama il met ses propres Fatou Béton. Les lots zo ya bolanda ki mokonzambo ka lobe ya maki président Botswana. Eza pona pas mbaté. Awa déjà Kabila tozo kene politique ya les bouches à l'oreille. Politique à l'écrobo le renal. Il fallait zone ça va bien naé na trésor public ya l'état. Soko boyi ovandi papa. Mikolo to benga ezali 100 mètres. Awa to bakete mabelo salaka. Place yo lekela mais otika putulu. Mais putulu on est komi konumba solo. Le lot comme exemple. Mbule uti ko beta. Mbule uti ko beta. Papa to biso Kabila okeni libanda te. Kabila pa ko chaper biso te. Biso na eto ko beta ne muzu. Yango nazo senga opinion internationale. Bozo la biso Kabila bochele nazo. Congolais moko futaka 1000 francs papola ke mbata. Pour comprendre que assassin muneno abomi peuple congolais c'est. Lelo nazo pesa ba séjour na ngai na madame Karine Wazali na Ndolo. Pona liwa Rossi Mukendi. Na pesi ba sali bisiga zali ali aboloko malamu. Mais mulo ba katele 40 madame Karine fois à la condamnée parce que déjà le même so tomo na Rossi Mukendi. Mais lelo madame Karine a vandi nae ata ba yo pese vungure azolia. Mikolo pe na epoka fachi na boloko vungure zate. Yango to lobete munoko na ngeza nganga. Yaya na ebisi bilo bo vanda calme botala lelo na manjil. Na ebisa yo po ezali akobukana. Nyoso wana nani José Makila. José Makila toyebi oko échappé bisoté. Toyebi même ba déso do cha na onatra. Parce que lelo na onatra lelo na zo biso ba grève zo betama na onatra. Parce que tala des autres au salaki. N'importe ozalaki o to bengi DG ya OVD. Merci na papa Tumbachikela. O to benga ka papa Victor. O na mikolo yo azo soutenir idée ya muko ntomolo mo ama Fatou Béton.
oyo déjà atie ba parkante oyo bazo benga projet Chilejelu parce que à partir à lobby peuple congolais bozala ozage tozo lancer oyo to bengi déjà nzela oyo et kozwa à partir à terre jaune et okende tina route elenge sa lobby toza na chef de l'état wana pona kotia libanga yango to ebisi bino bozala calme tala soki Kabila zalaki un vrai congolais José Makila yibana basima tala exemple Maya Njili pour ebukani merci na papa Victor Tumbachikela na ndenge otindi ba ingénieur déjà na ministre nazo ebisa yo bazo bongisa yo sinon te lobi na tongo elinga kozala wa fois lobi balinga bazanga kutu na moya ya kotambola yango torobakete utabamba mu manteneshi oyo nyo asalaki désordre na République démocratique du Congo biso to kotiki il a été toko kolé tina bakola chemise tina suka même mbongo ya l'état ezali mbongo akosaka nango te awa na ebisi bino bozala calme et pas na biso torobakete soki omoni ndoki il fallait kobelela avant mongongo esika lelo bao basalaki ba complot parce que pour gouvernement bimate toujours Moïse Katumbi Chap parce qu'à comprendre que bana mokonza mboka anoma papa Samba akomi ko fana na keto parce qu'à comprendre que papa Samba azali leader oyo to bengi ya Katanga abotole monopole papa to ebi na Katanga même Katumbi oteka même makala oteka même bitoyo oyo ko prendre biso te na Katanga totali lolenge ya prince oyo tongi na Katanga ezoleke la biso lelo ekomi ba échantillon yaya na ebisi bino ezala tamu oyo ki mutu moko azalaki ayibaki même mbongo abukanga lo asali déclaration na lungwe même na lingomba na te papa lungwa na yo mais tozo senga na papa Gilles Alingete c'est la biso audit général la ndela biso parce que bo utu komona oyo to bengaka torobakete yo congolais bisiko ozali soko ozali na bonne volonté ya kobongisa mboka ko avancer lelo na opesa bino comme exemple bota la produit oyo mokonza mboka tango bato bazali na dissertation na kati ya République démocratique du Congo Fachi Beton déjà a financé ki bukanga lezo CNC awa nazo ebisa yo ba utu ko buka oyo to bengi ba masango plus de 6000 tonnes papa soki na ko epesa comme exemple na Luozi babuki na Kanya Makasese oyo bakuluna bake kolona babuki na Mbujumai babuki na Bandundu babuki papa tokoki ko avancer te na pesa kanzambe longonya nazo ngolu ya okene na Afrique du Sud bakenda balakisanga place bacha oyo to bengi ba place basala ka babilanga na bango mais na lela ne lobi avec RDC biso soki to sangani comme un seul homme pour être tolona na mboka na biso jamais to ko defa mbongo même libanda ba payate nyonso wana complice à Katumbi parce que on comprend que nazo pesa toute la communauté internationale mise en garde toute la communauté internationale nazo mel sabino ba biberonte parce que torobaki fachi au pouvoir peuple congolais ko fongola musu peuple congolais bisika bozali iso to beleli bino to lobi ete bozala lisu likolo alisu bo fongola musu parce que na minute nazo ebisa bino ba dongolo musu baye na mboka o parce que ba comprendre ete Fachi Beton l'homme de bic rouge hein o abenga le vin fumumpa le vin fumuti oyo ba bengi le plus costaud du monde le plus géant du monde président oyo alongoli congolais soni partout dans le monde on ne fixe que même ba congolais bazalaki libanda ba komi komonete to komi na mokonza mboka oyo biso ba congolais jamais ba ko benga na biso ngulungulu te ayebisaki yango sasungesu avant benga na bana na ngai yebisa ngai na préparer sika malamu parce ba kozala ayebisaki yango Laura Lorenzo na Angola ko benga na bana nga lokola bangulu te mais Kabila abeta na ba mitendo abela na tirbo na e lelo comme tala comme exemple congolais poto ba place to outi to zala ki na président le plus méchant du monde oyo même maman Olive akoma ki sac ya box mokonza mboka présenter papa biloko na to mona ngweza na ba Europe na ko peso comme exemple Sarkozy amema mwa na ye na mapika Obama azwa ba fleur apesa mwasi na ye pona lolango papa na to mona yango te na République démocratique du Congo mais mokonza mboka na fête ya ba maman a honorer ba maman azwi fleur apesi mwasi na ye comme polémique papa faut comprendre que faut zonga zamba soko sala bolingo te même muto azoganga na za mariage ya senta mwana bato acha provisoirement azo lingete pour le fils ka ko récupérer ba masolo ceux qui présent na bango côté sur place papa to yebisa bino vana na yo Tshisekedi wa munu bato yebisa ka bino de son vivant ba mema ina chipoi to lobaka Tshisekedi akotika la jamais ko ma présidenter mais lelo bomoni yango
bokanisa ete soit disant mutu moko surtout kamba luka nguluma akokoma président de la République démocratique du Congo eza luvunu awa na ebisi bino peuple congolais bozala ozage bozala mobiliser comme un seul homme bozala mobiliser comme un seul homme papa na ebisi bino parce que likambo ya Congo ezali ya yo na ngai mutu akobloquer biso pour na gouvernement azate mais toyebi ba manœuvre oyo ensemble oyo azali kosala oyo azopesa même mese samba azoyebisa ete il fallait oyebisa biso baposte nini oyo biso tozwi toyebi processus oyo balingi kobloke yango parce que nazoyebisa bino banda États-Unis d'Amérique akoma partenaire na biso privilégié de 1 leo toloba Union européenne oyo tobengi France bakenda basangana kosangana oyo bake basangani oyo tobengi na Union européenne France bake basangani oyo tobengaka na bato oyo mokonzi mboka telemela bango na bacode minier pour ne fisque pour comprendre que États-Unis d'Amérique na minute azui monopole ya République démocratique du Congo merci beaucoup ko na message yemoko oyo ya États-Unis d'Amérique a outu ko annoncer a lobby a pesi mise en garde na mafia nyonso oyo ba financaka ba groupe rebelle na est cette fois-ci bakeba ayebisi bango bokeba sinon te bokutala nga États-Unis na nzela na bino yaya na ayebisi bino bovanda na bino calme agitation eza nango na mboka te il fallait bandeko na biso ya basango bayebisa biso to comprendre ete Kabila vire bambongo ebele na compte Aseko yango omonaki ya mbongo banda bima kardinal na République démocratique du Congo atikala konyata katanga te lelo akosi biso ete ake katanga wana ke complicité bakutani na Kabila butu Kabila poni plus de 3 candidats oya ye alobi ete fallait ngana bimisa mbongo bobino bokena ba média bo insister élection faut ezala na mbula oyo mais toyebi bien papa biso tozo bang élection te mais avant tokende élection il faut tokena recensement général eza système amangwele po toyeba mususu bayaki Congo na bilokos ba mususu bayaki Congo na mikimukolo faut toyeba yo zanani tata na yo nani papa photo landela yo parce que déjà machine à recensement ezali awa bolandi papa mboso lobi alobi ya liboso biso tokobana ngo na République démocratique du Congo il fallait tout ça la réforme ya Seni mais à part tout ça la réforme ya Seni faut que d'abord na recensement général yango na ebisi bino place ba musu bazali na ebisi mite mezali ya kovimba to boite mais toyebi amengo bongisa na des autres églises catholiques po toyebi parce que église catholique na minute bo semer des ordres yango tozo senga lombango pape aya ozola biso bachole ya mbongo tolingi quand même bosala ba parti politique na bino boko saka biso te po toyebi kanda oyo tobengi ya mbongo banda mokonzi mboka lança gratuité enseignement parce que boyebi de 1 gratuité enseignement na époque ya oyo tobengi ya mosengo abanda ko mobiliser ba recette na ba école nyonso plus de 12 milliards de dollars américains siko mbongo wana na kesi oyo tobengi ya église catholique na minute oyo soko tata na époque ya mbongo yango moni ya mbongo alati un wana na motema yango nazo yebisa yo ba mafia bakena sima mbongo bazo soutenir ye pour na ko bloquer processus oyo tobengi ya papa to yo fatina nous awa biso tozana ye parce que na minute oyo boyeba bien to ça la transition sans monsieur Kabila ambongo yo soki courage ya kolongola Kabila toyebisaka yo so za mobala te me organiser marche oyo biso tosalaka na bino boyeba ete tobetaka 50-50 toye komoni ete tozalaki elongo moko na bandoki bobosana te tokorapele bino lelo boyeba ete onani oyo tobengi mosengo toyebi bien akotikala kokoma membre ya CNT même bosali bakabali na bino par-ci par-là même boorganiser oyo tobengi bamesse na bino même ya butu nkolo nzambe ayebi bien biso tobundela mboka oyo cause eza mpona intérêt général ya peuple congolais boye ko comprendre ete lolenge biso tozokende parce que na uti kolanda président ba investisseur alobi makolo na bango ezali na nzela bazozela toujours lancement ya gouvernement bango bakita sur le terrain mpona kotia basociété na bango na kati ya République démocratique du Congo mais tala comme exemple d'ici awa fin du mois machine oyo banda ko raffiner même or ezokita na République démocratique du Congo papa tozalaki nango te mais lelo aux yeux de tout le monde congolais nyonso mobimba communauté internationale oyo moni ete bapaye lokola Uganda Rwanda babandaki kosala bacomplot parce que le peuple congolais aza le plus pauvre mais baye komona ete barichesse oyo bakenda koluka même na bapeya bapaya barichesse wana ezali na mboka na biso
yango moni balobi ete faut ko soutenir o to bengi République démocratique du Congo papa na ebisibino Congo ezali ko kenda ko bonga mais na sepeli na langage ya tongo lelo ya papa Sam abeti c'était yango ngai nazo rappeler papa Molière oloba kete pour te comprendre ete vous allez si ma Union européenne papa Molière te comprendre ete vous allez si ma Union européenne parce que bazoti na bino na ba Mat Mukebai bosala ka manquement politiquement na Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi l'un exemple ya papa Bahati Lukwebo tango amoni ete détournement salamaki na Sénat parce que boyeba ki même de cabal o bino bo organiser kete o ndeko na biso Bahati Lukwebo azolika abima parce qu'il a réclamé plus de 5 ministères nanya kosa kibino ezalaki ba cabal ba ndeko uta na cabinet ya Katumbi yango loko ayena Kinshasa pour créer ka ba koka jambe toyebisaki bino Nzambe déjà kitisa mawanaye Nzamba kitisa mawanaye la République démocratique du Congo botala nazo pesa mino comme botala l'église Gimbangiste la République démocratique du Congo batie ba banderole bazo soutenir oyo tobengaka 4e président oyo abima na prophétie ya Kimbangu yango toyebisi bino bandeko catholique bo batela limite na bino papa tout to osambela su bikekote tout to osambela su ma Maria te to osambela Nzambe oyo akela lo la peli kolona se wana to osala idolâtrie to nguma même liboso to benya ikeko faut ko to sans Nzambe oyo opesa ngana yo pema yango na ebisi bino boza la calme la sepeli na langage ya papa Sam alobi clairement parce que papa Molière ba comme une agitation parce que to ebi na sina papa Molière boyaki pour ne fisque beau créer la sortie à gouvernement beau créer oh to bengi intention papa beau créer soulèvement parce que vous comprenez que na ba liste oh to bengi à gouvernement beau zate yango bolobi ete beau za la union sacrée ko simbate papa yo yaka na politique pour l'intérêt personnel na yo kebi na politique même moi sina bana na yo na famille mobimba to ebi to memo ba to ma famille na yo union sacrée simbate pouvoir de 1 pour to yebi ete mais c'est Samba autu ko yebi sabino clairement alobi ete na moment oyo ayeba ete azali député oyo azalaka mini azalaki député oyo aza député sikoyo boye bala gouvernement boko takate parce que alobi gouvernement nga eza gouvernement bilombe papa même si vanda kimia to yebi bien simanabino mutu abatami na simanabino Union européenne to yebi France Belgique parce que bazako se retrouver te parce que tango États-Unis d'Amérique apesi bango mise en garde na minerai oza na est alobi cette fois-ci oya komeka akuta ngani États-Unis na nzela nae botali bobi to koyiba lolenge suni to koyiba lolenge kani yango bokomi ko sala bakoka jam oyo to bengi groupe ya ba mafia na bate ko batama na sima na bino po botia pression to yebi bien envoyé spécial moko zo kita sur le terrain envoyé spécial zo kita sur le terrain à sensibiliser bino même bateau yo oyo to yebi même bazana FCC même bateau bazali na Lamuka to yebi bien envoyé spécial à l'Union européenne azokita sur le terrain sur le terrain pour aya ko sensibiliser bino ceux qui vont se retrouver te na kata gouvernement boye ba déjà pour bo créer oyo to benga ka ba sitting papa beaucoup tana biso papa osala opposition wapi to yebisaka bino biso moko na opposition biso moko na pouvoir biso to za utalela bino système ali sur likolo ali oya komeka to beta bino ba missile non conventionné boye ba déjà to zali wana misu na misu to ko tikela bino tenter parce que biso to ko soutenir Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi parce que a pessimisme espoir a pessimisme papa Kabila lobi mboko ko tikala ko bongate Kimbuta kenda wa même na liburu manzengeli alobi mboko ko bongate mais Fatia pessimisme espoir alobi na espoir ya yo na volonté na bolingo congolais to sangana to linga mboka koleka nyonso pourquoi yo ko boma muninga na yo na lani un professeur moko abandaki professeur moko na à partir à Corée abandaki ko sokola même ba oh to bengi ba réfugié politique même oh to bengi ba na mindele ba coréen ku d'abord za mindele ta ndundu pour na biso vérité to yebi bien okenda na poto grâce ya Kabila mais oyo sala ba audio lobiete il fallait moko nzamboka kufa ya to yebi déjà dossier na yo ezali epa ya mama Tumbanzenza ako rappeler biso te ndongo kendaka Congo na ndenge ya mafia bachaka lokola koli yeba te tozo ngiso lokola koli poto rappeler ete ozali congolais mais ozali zoba o azali na Congo azali mwana ya mboka yonde ozali criminel yonde ozali bandi parce que comprenez que te mokonza mboka uti ko kata
bambongo banda kozwa même oyo tobengi ya ba réfugié politique na kati ya diaspora boyo zongo lisusu te yango moni komi kosala ba injure okendaki poto opone fisque gouvernement futa facha lobaki clairement na pouvoir na ngai na ligne exilé politique azala te biso to ya kozongela mboka to ya ko travailler pour intérêt ya mboka. Merci bandeko na ngai pour intérêt ya mboka. Intérêt ya mboka yaya nazo senga yo bisika bozali noko na nga kundutu bisika congolais nyonso azali. Papa Yaya s'est senti quand même à l'aise. Nous avons fait comme exemple. Les locaux en Europe. Les locaux en Amboka, même en Afrique. Maintenant, le lingue va traiter Takayo. Au moins, nous tout le monde. Attends, on a été. Azo Bakuru, Tobenga, même on est au Bakuru, on a vu la Kinshasa. Hôtel, le côté de la zone manqué. Hôtel, on a la capacité aux Alinango. Il y a un Bengi Binoboya pour travailler pour l'intérêt en Boka. Tout signe la main dans la main. Papa Kobo Sanate, et qui se regarde au monde, Sabiso. Mokolo congolais à Koloba langage moko ezali déjà avancement ya mboka congolais ngongi belebi zonga na mboka na yo parce que déjà na yo qui déjà oyo to bengi ba soupçon par rapport na sortie à gouvernement budget to kozala nango avancement yango moni batindele biso katumya wapo acha bakoka jam pour ba moyen a financer ka CNC parce que to silikato to mboka to tele malikolo yango to yebisi bino to ko silikate to ko to mboka te boye ba moyen na bino nyoso bozo ganga wana to yebisi shole ya mbongo yebisa biso kanda na yo azali nani to yebi bien na CNC bozali ko armé oyo to bengi mosengo boye ba mosengo akoza la président ya CNT to yebi ba kabana bino bo uti ko linga la katanga mosengo akotikala akoza la candidat ya CNT abenga Kabila médiocre yemo mutu aliboso bakeko inaugurer hôpital ya mama Olive Lemi kebe kotuna prix ya hôpital wana peuple congolais azofuta kuna hôpital na yemoko personnel yango na yebisi bino peuple congolais tozala ozage mobilisé comme un seul homme biso nyonso na sima Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi awa tolobi ete Congo ezali ya yo Congo ezali yanga banduku yetu tozali wana pona ko soutenir o tobengi mboka na biso place congolais nyonso azali bo se sentir quand même à l'aise botelema bo se mobiliser comme un seul homme botelema o to bengi bapaya oyo bayaki ko matele biso na kati ya République démocratique du Congo yango na beleli peuple congolais nyonso biso to za la mobiliser. Merci na actualité na yebi lelo po na soutien wa mais na zo pesa numéro na ngai ba oyo ba tout moment ba yo ba Dieu merci tozo zo numéro te bozo komela ngai de jour au jour plus 243 85 30 10 45 Nasuka. Votre serviteur Dieu merci. Dieu merci. Ciao. Kolon Samba Pambolabino. Merci.